Mais komona arrestation ya Ferre Gola ka na moment oyo événement ya Wenge 4x4, bato bazoloba comme si arrestation ngo eza na mwa bamain noire, mwa makambo ebele na kati. Congolais alingi aza lokola Babi o babeti ye 12. Bawarrior babengi nga, Fally abengi bawarrior, babengi oyi bawarrior baa combien? Po baprésident fanatique ya Papa Chéri, Papa Chéri moyebi nde bango te, ebele yebi bango te. Bawarrior ebele, Fally yebi bango te, akodirige bango te. Soki otya bamessage bakokomeli, tokobete, tosali bo onga biki lifanto nanga aza inapte. Oyo toyoki étoile ya lokuta, étoile epesama na juin, moto moko azonga na mai. Tu wana bazoluka nini? Bakotaka na lisolo ya le 30 juin, eleki makasi, ekangi tu. Soki faut kota yango, sala loko compliqué yango, yo mpo bima okopia banango. Oh. Azwa moto aboka loko ekokotako na V12, oyoka te akisimba mama ngoma ye bulu ya ye se ekokota. Azwa ye soki bivese moko aloba na bule ale ekokota. Azika mise tu bakota na Egyption, alobi yango na TV, Soleil alobi yango na TV, ve na biso Fofo alobi yango na TV, Odo Akongo alobi yango na TV. Bokopiaka bapeti awenge na elateli na makambo tu. So shiki tomisa Ferre, bazwi na Quartier Latin, place bapesi place akolala na chambre ya diplomate, hôtel diplomate. Yo ke sentinelle na ye. Oh. Kasi alala na se na tapis, shikito na mbeto. Shikito mokolo alongwaki na ye ya mati na mbeto, lepe tia na bibembe bakokani, alala trop na se. Sikoyo Quartier Latin esali na Wenge esali to na problème. Oya problème le 30 juin, bango na banga pa concert, balobi nini? Basali nini? Baza na événement te, bameki bango baétoile esimbi nango te. Étoile esalamaka na juin. Bamekaki étoile, mais bazwi mpe quand même, bazwi quand même trophée. Tomoni Kofi. Mokongo abotaka mosika. Tomoni Kofi na kati États-Unis. Wana mokongo abotaka mosika ti akotika biso boye mpona azokonena kosengela bapardon. Bafally nasengeli bapardon, basaisai bato to azofinga na nkombo nanga, nasengeli bino pardon, mais oya kosala nsima boyeke yanga ti. Blanchard Mosaka, tobeta no lisolo ya absence remarquable ya Ferre Gola, parce que toyebi te, aza déjà na kati ya prison. Sikoyo ayebi ke faut diembela na nkombo ya Mosaka mpo azwa succès, mpo ngai nafulaka bato. Ye mpa diembeli ti nazotanga diembeli ezala nango bonnement, koyebisanga soni te. Fi kosala bongo te. Ngai nabota bla na mavuzi na bla na Mosaka te. Ngo convaincre ngai nabota bla na Mosaka, tokende nango aza mongala te, mpona kobota Mosaka ndeni toki neti ya kofinga Fally, toloba mabe Fally. Fally asali, Fally aza papa na ye, asali. Balobi ye asalaka epa Fally te. Tokende ata na Fally akocalculer ye neti na nini? Asala nzembo nini yo oyebi ngo bacalculer? Aza musicien, parce que on reconnaît un artiste par ses œuvres. Nzembo nini asala bakocalculer? Avantage ya Ferre eza nini? Afingi motu te, asali mabe mo na libanda te, eza ya famille ye na mwana na ye. Tobotaka mitema, tobotaka tobotaka. Bana, tobotaka mitema te, voilà. Ken mpe nanga koswanisanga na salisa esimbi nango te. Tobenganaka na so chaque jour, toliaka, tomelaka, yo nde ofinga sali. Mais on dirait alingaka te papa na ye azala mwa Se comprendre te na yo. Oui, j'ai compris, j'ai Aza porte parole na nga te, naza na orchestre te. Na yo olingi na yo te. Makambo soki akosala yango, asala yango sans caméra, non, n'est-ce pas? Boye te, osala na caméra point na caméra, azosalir nga. Bino ozomona yango base, bokomi mpe kobenge, bobengelaki na continue bakoniki, kobengela bango na bino mitu na bino esalaka te. Donc wabina bazoba ya badene, bazoba oyo to basali baémission wana, bozobengela na continue. Soki ayedaka Wenge 4x4 te, mais quand même ayedaka mpe ata. Okomokima sikoyo. Ayedaka Werrason, le roi de la forêt. Oza kinois te. Wana bango babetaka masolo na bapeti bayebi musique te, loko bapeti merveille wana ayebi buta dixième porte parole ya Quartier Latin. Biso toza baprémice ya baporte parole, biso bapremier porte parole, ozomona. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo Température eye na mopepe ya sika, yaya atobi na ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya atobi na ye. Kongo. Et voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez capter notre vidéo. Toujours à l'obligation de vous servir la votre Gloria Bongonda, autrement appelée la Donia de la presse. J'ai vraiment un réel plaisir de vous communiquer à travers notre chaîne Congo Température TV. Comme d'habitude, à chaque fois, la rabino, liboso écran, nabino, ba laptop, ba machine pour toujours vous informer à temps réel. Abonnez-vous massivement. Là, on a écrit s'abonner. N'oubliez pas de liker parce qu'ici, il n'y a que des actualités. Et je dis un grand merci à ma patronne, Maman Rosette La Fleur d'Amour. Pourquoi pas aussi à ma partenaire, je vois directement Pauline Ngengo, la cadette, mwasi moko en équivalence, il y a 10 000 personnes. Et sans oublier à Oscar Moulumba depuis Paris. Et je vois encore mon partenaire Salon Style Coiffure, Bobby Salon Style Coiffure chez Odido Kito na kati ya Saint-Denis. So bolingi bozala bien coiffé, bien rasé, vous contacter Salon Style Coiffure chez Odido Kito. Et pourquoi pas de dire encore un grand merci à Maître Zeti Balébé, les maîtres patrons. Et aujourd'hui, je ne suis pas seule dans cette émission. Toza na invité na nga lelo. Tout à l'heure, vous allez découvrir ensemble avec moi. Et je dis encore un grand merci à notre technique. Je vois Hervé Bossitapeni, mon réalisateur, et à Mouzé Abraham, et derrière moi, mon caméraman. Et sans plus tarder, déjà, si Mouzé a capté, a déjà invité na nga lelo, on a bien Blanchard Mosaka. Sagesse c'est pas naé. Ezalaka nango nayebi te, hein. Bonjour, bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va. Bonne santé. Bon. Carré. Carré. En forme. Bandaka ya concert na biso namoni osu lelo. Ok, beta no lisolo ya concert. Otyaka makelele yango na batv, baquestion, koluka baquestion pamba, boyaka bandule te. Mais ndule. Yaka ndule, ayaka rep. Différence ya bino na biye yango wana: ya yaka ndule, ayaka rep. Encore concert, concert à Papa Chéri, soko lieu totondi, toko yango te. Wana eza concert ya baboss, wana bagrand prêtre. Natalaki oki te, fanda na kiti ya cuir, te ndima yo 1000 $. Ayalaki atele pembeni na guichet, tiaki evanda kotenga na ayalaki kota biso bato badébrouillard. Kiti 1000 balles, batili yo 3 champagne, somba totala yo. Yo Igor Nzanga Mobutu, aigle lekawele kaka ti to yo Doli Mobutu, fanda totalo totete na maboko banke. Ayaki ndule, atali mpinaki no kiti ya cuir, me movanda te mpo 1000 balles esalama su te na Congo. Vraiment. Eyi concert moko na basolite ebele, ezali kitoko. Papa Semo azwi micro, abi oyoka sikoyo la voix qui cloche, Emeli Alliance, betela yango devoir à domicile. Olingi nga nalela yo na monoko nini? Bia calme esili, bakaluji makenzi amati na nsima yama sebondo ya machine kakol na kuma kuna limbonda po Gérard ya Zaiko mpe azalaki mpona bato ya couleur ya le 30 juin ndenge ozala. C'est quand Papa Chéri ezalaka vraiment nini komona ke baconcert ya bongo oyo Papa Chéri apresentaka bafanatique na ye na niveau ya ville wana, mais plein à cartonner mpe bato ya bien moko ozosati la classe et la différence. Secret nini oji bagardaka ti lelo ya kozala na bato ya bongo pembeni na ye? Amour du travail bien fait, non bien pleine. Asala banzembo na bien, amasa bato na bachanson bien, azalaka apolémique, aka polémique te, aza uniciteur, ayebi kounir bato, non séparateur, koséparaka bato. Abwakelaka bato bakolibe te, bambwakela, ça passe pas chez lui. Ye ayebi kaka ndule, rien que ndule. Azwa grade mo chance moko na vie, badirige ete neti adirige kaka epo ayebi kodirige. Papa salaka baconcert mpena mona ye concert mo tokobeta makasi mosaka oza bike. Nga nasalaka nde badébat yango mpona mpe nayebaka mwa art ndambo. Blas concert wana bima nzembo abola bandule koleka biso, ayebi seka ndule koleka biso. Balingo balasa bino ke bozokoaccompagne nga mpe na baidée na bino mpo yaka te. Nasalaka tunga moko, ayebi kodécentraliser pouvoir. Baconcert ebele nga neti so atuni nga nzembo na bandaka liboso amokima kotunanga mpo ayebi nasengaka kaka recto verso. Pourquoi nasengaka recto verso? Parce que recto verso, Papa Chéri ayemba makasi trop. Yaka mpena chanson oyo alakisaka bavaleur intrinsèque na ye, alakisaka baqualité artistique na ye na bolingo talatala, alakisaka mpena bavaleur intrinsèque na ye mbango na fait de l'amour. Nzembo ayembela viada bombole, nzembo ebimisa viada, nzembo efula viada. Nalingaka mingi yango. Soki yango te, natali classe po ti tokangi crème, crème congolaise. Totalaka banani baza baministre, baza ah papa Paul Chilombo, aza moto ya bafrançais ndenge na lingala. Ah awa SPG magistrat Chamala wana, tala neti bamusicien azali awa. Ah bave na biso bakuku kese bazali awa, badamo balambai bazali awa, baprocureur mon premier. Totali bato ya classe baza bapapa Bahati, bapapa Mboso, badaniel Safu, honorable Daniel Safu, honorable Gode mpo ya pasteur ayaka bandule te, nani, honorable Mike Mukebai. So totali baqualité baza, bato ya classe baza trop. Bato komotumba moi jatamisi nakomi fanatique. Tambola no ndenge olingi, papa Chéri akomotumba na bamassage. Donc to tokokota na Germane. Germando. Salsa na afro cubano basangisa yango. Ye moto imposaki yango bokese to ebeti yango. Grâce à toi Germando. Soki bato bayebaka te Germando aza nani? Au sommet du Mont Blanc, le salut Germando, Nzanga Mobutu. Ah bon? Ah, papa chéri abedi ya coupe syllabique ya ba militaire. Ntango abisa no papa Kilo Star, général ah, Kikunda. Ntango abisa no papa Corbeau, général Nzimbi. Ye moto aloba na Congo oyo. Raïs, oyo tobengaka lelo président Joseph. Kombo Raïs wana. Kombo Raïs, moto alobango boye. Na TV atangi Raïs. Le 30 mars, celui qui osera de l'arrêter sera écrasé. Po Congolais bakombo Raïs. Papa chéri moto atangaki yango. Ah bon? Azwi koyeba béton, président Félix aza na UDPS, ayebaka deya béton. Donc aza na mwa omoni Nzambe abi faisons l'homme à notre image. Nzambe inculqua ye mwa esprit ya prédisance, ya koprédire l'avenir, koloba makambo ye alobi. Esprit ya prédisance Nzambe atiaka mpo ba prophète. So otali mpe papa chéri alobaka na Kinshasa 20 ans, 20 ans passé, ayebaki tokomona basachet, tokomona bakopale boye. Botikala bamboka bosala bafufu bakwanga to damaka, tokomi ebele ya likolo, tokomi entasse mpo ani bato bakimi bamboka balingi kaka capitale voi Kinshasa mourir. Tala loki na ndenge ekomi. Ayembaki na éducation, mwana mbanda azoniokola mwana mbanda. Mwana mbanda aza mbanda no te, mbanda nango mbanda eza mama ya mwana wana. Mwana aza mobali amakila mwana bana na yo. Okoniokola mwana mbanda, bakokele libala na mwana na yo oyo ozobatela. Mwana to soki bakolamba te. Il faut pas koniokola mwana mbanda. Abaki papa oza na mama na ndako me mwana okangi na mwasi na nzela okorrompre mwana. Bo mokolo mwana yo omona mwana na mobali osala nini? Oh mwana mi Jojo. Naleli. Oyo yebi. Ok. Donc papa chéri soki balandaka ye bongo parce que bakonzi ebele batangi na banzembo na ye, bakonzi ebele baumeli na banzembo na ye, ba Francis Kalombo, mwana moto awenga ntongo, honorable Pacho Panda wenge, honorable Patrick Bologna, ngai ayeba bango na ba 2000 na bawenge déjà ba 2000 toka na bango ba 97 toka na bango. Ok. Donc papa chéri aza lelo bon, puis lelo musique eza colonisé na clan wenge. Or ye président ya clan wenge, ce n'est que normal balandaka ye awumeli na plan. Vraiment. Na ba âge ya mikie bango na ba président Wera basala makambo bato basala lelo. Ok. Donc veut dire ba 20 ans bayemba bamulolo déjà, na ba 20 ans bayemba banigide. Vraiment. Na ba 22 ans, ba 25 ans balekisa bango na stade Stade de France. Na ba 28 ans babetaki ba Zénith ba Olympia. Oyo ba Innoss bi bana ba 25 ans, soki 26 ans, ba Gaz Mawete ba 28 ans. Donc ba âge baza nango bango basalaki puis ba nzembo thématiquement parlant ils sont tellement forts. Oyo ba nzembo lokola ba bakoti na cachot. Papa chéri azwi bic na cachot, asengi bic na feuille. Asali qui ne bougeait, puis qui ne bougeait. Sangwe sangwe tamboli moki nzembo esalama na cap. Soki ebandi Wera alobaka déjà ah mawa na kati ya wele Wera son jibe mpia na deboli ale makaba na kati ya cap. Basali nzembo na cap. Baza na ba 18 ans. Wera asali Niki D. Soki abi Nicole Duga bakokanga ye po papa na Nicole Duga chéri na mwana moke. Ntango bakokola ba chéri Ba chéri ba Ah. moi petite amie quoi. Ouais. Papa nayaki commissaire d'État ya Mopap, mobilisation de propagande et d'animation politique. Donc équivalent lelo na ministre. Soki oyaki ministre ya presse motema Mobutu alaki, Mobutu alingaki ja lelo. Mobutu alingaki bakumisaka ye soki ayaki ministre ya côté wana. Soki papa na mwana wana Nicole Duga. Ye nde to ye nde ba slogan Niki. Wera kati yango. Niki D. Babengaka coupe syllabique akati yango. Papa chéri mpe na mololo même ma. Ye pa yembi Anne-Marie Kundo. Anne-Marie Kundo papa ne chef ya protocole ya maréchal. Soki otangi koni Anne-Marie Kundo bakangi yo. Bakangi yo. Yango papa chéri kuna bijaki yango aku. Aku e iye. Aku e iye. Oh. Eza na ba histoire hein. Mais tala na ba âge ya bongo ba vilain na humanité te, ils étaient en quelle année là-bas? Dans cette année là. Troisième des humanités ou quatrième. Basala ya coupe syllabique. Basala ya coupe syllabique na banzembo na bango. Donc baza bato ba doué, bourré de l'intelligence, doué. Baki ba génie. Et puis bango ba pesi générique poids. Mpo moto apesa générique poids na Congo to mata to kita c'est Pepe Kale avec Juna Mbafu. Po Juna Mbafu azalaki Kosala baanimation, mais Wenge mpe kopropulse générique na ndenge na bango. Bazobeta de rythme, bana mike bazokopie de rythme, fiesta na basangisa na Zaiko. Bazobeta ebandeli bango Victoria Viva na chant oyo ba Fifisola princesse, on dirait kesa oyemba bolingo nanga elengi, on dirait kesa na kati, on dirait vue bokula na kati, bayemba deya fiesta na chant. Biso bakomi seben Zaiko. Donc baza à féliciter, baza bato oyo nabetelaka maboko. Basali makambo tu na bas âge. Moko basali clip ya mololo, bakimaki bapale mpo bakobeta bino na bandako bwana ba troisième des humanités. Sa bamisa baprisonnier prison na palaki mema brique, mais faut biso biloko na mayele. Bakima bapale mpo baki bana mike, bakende ba troisième des humanités, babunda, bafola na bataxi, bakenda ba makolo, batili baleli mpana mwamba na mama poto. Po bazala oyo lelo. Soko omoni pusu likolo ya ngomba, mutu moko moto asalaki befort ekoma wana, pusu emataki bongo te. Donc mona bapapa chéri, baprésident Dolphe, baprésident JB, baprésident Wera, baprésident Blaise Bula, ils ont fourni des efforts pour qu'il soit ce qu'il est. Donc basali befort lokola basali effort, babongola parasoleil, parapluie, parapluie, parasoleil. Soki moto aza na parapluie, papa, soki oza na parasoleil na nzoto no boye, okende mbula ebandi, okokanga yango bina respecte kombo kombo nango parasoleil. Loko mbula ebandi, nakeluka parapluie ekobatela parasoleil ekomaka. Ok, Blanchard Mosaka, tokota na bango lelo boye, bato moko pressé bango, tokoma olula bango kala misaki voyi fo patron na motolo obinaka boye, okatisa batele soki ndenge nini. Bango baye misi aya na voiture ya bien, mwasi ya bien, alala pesa bien, baye na bourgeoisie quoi. Baye na bourgeoisie ya musicien, voilà. Ok, tokota na actualité na biso lelo. Nazosala émission majeure. Eza mpasi lelo komona grand artiste lokola Ferre Gola oyo azo se retrouver na minute oyo na kati ya prison. Koyoka sango ya Ferre bakangi ye na moment oyo tozela Ferre na Stade des Martyrs na spectacle ya Wenge 4x4, esalaki yo ndeni? Nazosala émission majeure, na orapele oyo olobi. Koyoka Ferre Gola na prison na kati ya France esalaki yo ndeni, tandis que tobandaki kozela Ferre na Stade des Martyrs na concert ya 4 fois Wenge 4x4? Sango ya pasi ezalaka sango ya pasi. Nasepeli ntango namoni ndeko na nga Ferre na problème oyo. Namoni tous les corporations artistiques batindi bamessage ya mawa, bacompature na Ferre. Ça m'a ravi vraiment, j'étais trop fier na bango, je suis très trop fier na bango. Même namoni biso déjà MLC abandaki yango, asimbaka charge audiovisuel na biso, abandaki yango po asala yango, azwaka permission pa papa chéri. Donc biso te tosalaki yango, nga mpe nasali yango contre temps. Moto nyonso asepelaka na contre temps motu te. Avantage ya Ferre eza nini? Afingi motu te, asali mabe moko na libanda te. Eza ya famille, ye na mwana na ye. Tobotaka mitema, tobotaka bana, tobotaka mitema te, voilà. Même baka oyo aza nango, nga mpe nazalaka nango. Ah bon? Oui, nga azalaka nango, nga mwana na nga. Yo na Blana? Mais oui, akoma objet ya honte na nga na télévision. Oh. Omona nga naza nanga bien na Fally, aleki afingi Fally. Mona Fally abengi mpena, me papa masalanga ndenge nini? Bien. Objet, akoma objet ya honte. Objet ya honte. Oui, je vais te dire, akoma objet ya honte na nga. Bon, tokei neti ya kofinga Fally, toloba mabe Fally. Fally asali, Fally aza papa na ye, asali. Malobi ye asalaka epa Fally te. Tokei Fally akokalikile neti na nini? Asala nzembo nini yo oyebi ngo bakalikile? Aza musicien, parce que on reconnaît un artiste par ses œuvres. Nzembo nini asala bakokalikile? Aza na nzembo te. Yo mo oyebi ete nzembo ya mwana moko te. Asala na nzembo te. Kama kuta bana nzembo te, makambo ke oyo nazo kodefendre papa na nga. Mais toke epe pai, tozonga epai. Obima fo mama leki pamba. Tozala bana bato, tozala mpe motema malamu, takoteli yo mpenza. Toke nanu, nga za bafinga nga, bafinga papa chéri koleka nga, bafinga Werrason koleka nga, bafinga via mon frère koleka nga, bafinga Héritier koleka nga, bafinga Ferre koleka nga. Mais bazalaki toujours kaka na badéfenseur, bakotela bango. Bazalaki bana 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 te, bana bango bayebi RTNC te, bayebi ya micro te. Soki dayi dabi mikolo nti abengo okoke mbamu mpo mwana mokolo ezosa bengo rapide. Oke bana bana, makambo na nga etali nga, mama bapapa etalaka biso bana bana. Nazokoba yo, ozokomplike kaka. Donc ba bafaux mama leki, bafaux apere aleki, bana baprotégeaka bango. Otalaka film ya bafelin, felin eza banyama kanda, baléopard, balion. Soki amoni proie, amoni nyama, eloko so asala nini? Abombaka bana. Bana babombaka bango, bana baprotégeaka bango. Bana mikonzi ebele boyebaka bango te yango, bana mikonzi ebele bomonaka bango te. Bana baprotégeaka bango. So moto moko ozolinga azwa yo, ameki yo partout, asimbi yo te, akotaki pa bana po ayebi ke okende na yo. Sikoyo nga naza papa, ye aza mwana spécial. Makambo ya nga na nga, bato na nga ya guerre nasalaka na mouvement musique na biso etambolaka na baguerre wana etali ye te. Ya ye nani? Ya ye nani? Artiste, aza artiste. Aza artiste, oui. Soki moto aza artiste, bokoyede na nini? Banzembo fa beta masolo ya nzembo. Mais comment bozoluki bobeta masolo na nga? A porte parole na nga te. Alobi yo bota physiquement, ya bota yo spirituellement. Wana buzoba, wana buzoba, azonga pakola bino. N'est plus, il n'est pas aussi plus sage que nga, comme intelligent que nga. Na babenga savant te, na babenga moto ya mayele te. Na abi aza ndo ya kokone. Nazoya moto babenga savant, komi tokosala buzoba oyo tosala siko, buzoba sikoyo. Tokei na papa chéri oyambe na plateau, mosesi buzoba, Daida wero oya mosesi buzoba, exaucé boye ya buzoba. Bana, bana baza bonheur na biso. Fo boyaka masolo ya baclasse na bana, n'est-ce pas? Boye te, azwaki le premier, adistingaki, aye moto asalaki idée, basalaki pont, ekoma pont te, pont efungamaka so bacamion ezoya. Bokoyela biso bana mama miziki te. Biso batata toza deya na point barre. Mwana nini oyebi ya baprêtre pa bana tia na basala exception, ameka makambo esala bengondi bayaka te. Soki ozolanda motu mpo na kolanda motu, osimba te, osimba batouche na vie. Ayaka kombo nini nani? Blana Mosaka. Mosuka na bota Mosaka, nga za mwana kombo po Mosaka te, nakowanga neke. Ah, fi kosala bongo te. Baba na nga na bota Blana Mavuzi na Blana Mosaka te. Ngo convaincre nga na bota Blana Mosaka, tokende nga za mongala te, bona kobota Mosaka nde nga Mosaka nazonga na bale boye te. Somona Daida Abinadam, somona Exaucé Igwe de la forêt, somona Marco 6 El Maravilloso azalaka, somona Mathias ya Frere, Mathias chien de poule baza, somona mwana héritier, Héritiana la pulga, Héritiana Wata baza. Nga aza Mosaka te, naka Mavuzi. Nazokoma Mosaka mpona force na nga nakebeta bali. Nazwi komba vitaka na stade moko, natiaka vita bi akatelaka nga ni mpasi. Ata moto akatelanga mpasi, akozwa kombo na nga te. Oyoki nga beta bale, aza Mavuzi. Sikoyo ayebi ke fa diembela na kombo ya Mosaka mpo azwa succès, mpo nga nafulaka bato. Ye mpa diembeli ti nazo ntango adiembeli, ezala nango bonnement, koyebisanga soni te, mpo siko raisonne ke masa ngai Fally abenganga ke Mosaka. Tala mwana so baloba batindeli nga wa, namoni yango mwa bien te. Oexpliquer na telefone, ya moni yango neti base abengeli yango bafrank, abengeli yango bachroniqueur, baluka baluka basuccès na kombo na nga wana, bakomosala yango neti non, eza reproche nasalaki yo. Aza papa na yo, comprendre sai sai. Tosali mwa makambo ngai eleka ken mpe nanga koswanisa ngai na sai sai esimbi nango te. Tobenganaka na so chaque jour, toliaka, tomelaka, yo nde ofinga sai. Mais on dirait alingaka te papa na ye azala mwa. Se comprendre te na yo. Oui, j'ai compris, j'ai. Aza porte parole na ngai te, naza na orchestre te. Na yo olingi na yo te. Makambo soki akosala yango, asala yango sans caméra, non, n'est-ce pas? Boye te, osala na caméra point na caméra, ozosalir nga. Bino ozomona yango base, bokomi mpe kobenge, bobengelaki na continue bakoniki, babengela bango na bino mitu na bino esalaka te. Donc wapi na bazoba ya badene, bazoba oyo to basali baémission wana, bozobengela na continue bo bazoba ba bafaux bapère. Et puis technique na komi nango ya mikolo, émission wana ye tindelanga yango, botindelanga baémission na tiobo, bosalanga na bino, nakosala na bino émission te. Bozoluka boténue badiscussion moko banal bete ngai na bamasa nanga baartiste. Obi Seguin lobi na répétition, mo Seguin lobi nanga, j'ai failli pleurer. Yo nabenga aza mwana honte ya vie nanga. Seguin, chef d'orchestre nanga, nani alobanga makambo wana te. Tofandi biso tuna réunion, babi oh, totali émission moko, Mosaka atalanga, azalaka siko team camarade na ngai Serge, chef d'orchestre, akoma na dégâts, kota mwana doute oninga na biso ekenga mwana yananga kufa moins un. Bimaka wana. Osa nini? Ona longwa na soni, toyaki wana. Oyebise mwana nani? Mwana ya nanga. Mwana ya no. Nabokolaka azwa kombo nanga elo nanga biseka tuni nani na miso ya baautorité, bato oyo barespectaka nga, bato oyo narespectaka, bato bapesaka nga 1000 francs. Seka saka pecho namona te vo blana aza mpenza mwana no. Poko tuninga babi non non, soki mwana na yo akoyeba makambo alobaka te mpo na yo, soki aza mwana akolukila baproblème te na télévision. En tout cas faut convaincre nga soki mwana ya mwana. Seka bimita bino non, convaincre nga, fo na seka bifo atuna chef d'orchestre na nga, ozomona. Ayoki mpasi moko na. Bawarrior babengi nga, Fally abengi bawarrior, babengi oyi bawarrior baa combien? Po ba président fanatique ya papa chéri, papa chéri moyebi nde bango te, ebele yebi bango te, bawara ebele fala yebi bango te, akodirige bango te. Soki otya bamessage bakokomele, tokobeta, tosali bo onga biki elefante nanga aza inapte. Aza inapte. Question otindi nayebisa bino na tv sikoyo, po nabombango trop, nakomi na point oyo fo na oloba ngo. Na oui, po un jour nakobima faux, nakobima tort, nakobima ndoki. Aza na complication intestinale oyo basala ye opération. Blana. Ça m'a coûté 8000 $ na deux opérations. Basali yango après nini? Bamdeli yango 8000 $. Oui. Des opérations ndenge atambola. 5000 na 3000, 8000, non? Bapekise makambo ebele eloko so bapekise musique. Oh. Boyebaka lelo, soki lelo mwa o bokutani ne bobundi te, Osimbi ye na nzoto. Esali ya mbwi mosaka alekisi na kota wenge ere yango yango mpo obima bongo. Biso koma lokwa bana nganga, nazwa le premier bakisi ya tata na biso, nazwa le chèque baretour na bakisi ya tata na biso, tokoma bongo ere yango yango. Boyebaka nani baka nde na problème. Ere yango ntango aoluka makambo na asibisa ye. Des opérations ya complication intestinale. Oh. Bato soki bato baspera yango, bato 199 bakufa. Bakufa, ka moko moto abika. Abika parce que otali 4 docteur bavandi pai mo biso mpo tosimbe na nzoto. Soki 3000 eza te, soki 2500 eza te, soki 4000 eza te, tokosimbe te. Ye wana ye alagoni aza na le 25 premier proféré, basala opération le 25, asali arrêt du cœur, bango bakende na morgue, docteur ya mwasi moto aboya nalia Noël mona bonne année, fo bapriere na bonne année, asali arrêt du cœur na Noël. Oh. Tala, nabeta yango te mpo na kobetela biso biloko bokomokana ye, bobeta ye na miko expliquer bino ndenge aza. Mpo basimba ye te. Donc oyo kosimbe eza te. Eza kosimbi Eza te. Problème. Sept coups te, bobunda te, obome kaka mbamo azo ntango obomi ye, boyelanga te. Oh. Mais oui, nabomba secret trop, mais namoni petit azo comprendre sens te. Vaut mieux na prévenir ko prévenir bato babi, vaut mieux prévenir que guérir. Vaut mieux na expliquer bato ndenge azala, aza inapte. Eh. Je te dis, akobunda te, même kilo akomema bibende te. Oh. Docteur apekisani na kosaute, kobina. Sagangaka na nakobeta yo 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 merveille, nakobeta yo. Eloko ezongisi deuxième fois na opération kobina, et puis année passée eza te, deuxième opération année passée awa tobisanga 3000 ya mbangu mbangu. Ye moko abina abengi bakene, bato baluka badécision na yo, bango tuna abengi telefone eleki te, telefone eleki ya yo. Oh. Kaka yanga porte parole omutu abisaka ba 8000 wana. Mikolo na ata na zéro kaka na banque mpo nazosali bachantier nanga, makambo nanga ebele na kwei nalanga na mbongo te. Donc soki azwi problème wana, en tout cas bino bosalaka makambo boye, ede bafrank Stemai, baVincent Chiluzu, baken, en tout cas osala ifo batelefone bokanga te, bakobenga nde bino. Ngai na oya kaka Papa. Ngai na nza na inga te, parce que boyebi motu mona meki na expliquer bino ye motu makambo alukaka, bomemi bosimbe na nzoto te. Nazoyeba te, il est animé par quel démon, par quel esprit machiavélique, pour ne pas dire néfaste. Donc napekisi bino, bomeka osimbe na nzoto te, bokende na badécision ne wana azolobaloba ne wana. Et puis mama azoloba à 100, ça m'engage pas. Infraction est individuelle, le salaire est individuel. Bojuge nga na makambo nga nalobi. Akota ne makambo na. Bakangaka puku na nzela oyo amesana kolekela makambo na nga. Pa tata asala buzoba na ye, mwana yaka boye, yo na pere mosala bavanti nga aza bapere ota ameli suboko atikeli mwana. Nga azalaka nanga bapere wana te. Nga pere naza pere, nga nde naza vedette na yo na pale papa mwana. Donc lokola yo ti te te olingi odiembela na kombo nango, osala buzoba, mesala yango bien na nga te. Donc oyo vedette omona koloba nde mabe nga te, botaka ndenge azoloba, ndenge azoloba. Donc nga ti na milongwe, nga mona bloqué nao na Facebook. Oh. Bah oui, pas comprendre na sepeli te. Donc celui qui aime bien châtie bien, non? Donc nga moso nga mina mama mosaka bi ozela nanu yo bengai to nga bengai to passé na taso bosololaka bomoi abenaki lisolo eza te ti akotika biso boye mpo nazokondena kosengela bapardon bafali, nasengeli bapardon basaisai bato to azofinga na kombo na nga, nasengeli bino, nasengeli bino pardon, mais bokonti oyo akosala nsima boyeke yanga te. Ok, voilà. Mais bino bokonga bomenase na nzela nde bozokomakoma batinde tinga bamessage bokoma, nasengi bino boboya, bolanda ete Baboya problème. Aza Baboya prison. Aza problème. Nga nayebi bino, nga nabisaka mbongo, nga nabisi bino. Ok. Toza pango. Blanchard Mosaka, tokota oyo nakolobaka te. C'est que vraiment motema. Mais nakosala neti nini mpo ntango ekweyaka tanga kaka Mosaka, Kongola boyaka ne bokobosana na bino, ekomaka Mosaka, Mosaka kipe te, Mosaka ekoma Mosaka avec koma Mosaka. Nga moko na expliquer. Oloba ngo na mpasi bopapa. Mosala neti ndeni omona bachroniqueur mito esalaka te, balukaka succès na nsima na nga. So bona gaz te, bobenga na sando, bazwaka gaz, bazwaka gaz boye. Fo oyeba ebele, fo oyeba ebele, fo ozala riche na culture générale, fo bama musique ebele mpo nga mo Blanchard na kama Mosaka. Bino tokende tomena usine yo bima sanga nga bina molangi. Bino okende na toilette so bameli bino. Nga tozonga opesa compte rendu ya vente. Faute ya nani? Ya komba ya masanga batina batina nga molangi. Et puis na ba bar ba respecter nga ke bino. Na bar ba bamela masanga metika molangi. Oh. Po asinga na nyuma na nga na molangi. Bino ba konke bo masanga. Bozolangisa bato bozokende ba toilette basuba bino. Ok, voilà donc eh, bozo comprendre kaka avec Blanchard Mosaka sagesse, intelligence donc ezalaka nango mboka na ye. Tokota na actualité, qu'est-ce qui ne va pas entre Wenge, Wenge 4x4 na Quartier Latin? Ok, problème nini par rapport tozomona ba clash? Bango balukaka kodiembela, tozomona ba bango balukaka clash kodiembela. Bino boloba koto oyo bato ya wuya Quartier Latin ba droit de Napesi kutu mbote na nga nano na Fondation Femme Actuelle ya Bibi, ya Bibiche Kapika na Paris. Ye mpe nazwaka mwasi toza bibotabota, mwasi toza bibotabota, akolave mpe na ti mwasi okomi mayele quoi. Fondation Femme Actuelle ya Bibiche Kapika na Paris, donc bamama boya bozwa mateya, bokola. Donc voilà quoi. Qu'est-ce qui ne va pas entre Wenge 4x4 na Quartier Latin de Koffi Olomide? Quartier Latin 16 na Wenge 5. Donc la première la première le 30 juin. On a pas un concert. Balobi nini, basali nini, dans événement te, bameki bango baétoile esimbi nango te, étoile esalamaka na juin. Bamekaki étoile, mais bazwi mpe quand même, bazwi quand même trophée. Tomoni Kofi. Akufa mokongo abotaka mosika. Tomoni Kofi na kati États-Unis. Akufa mokongo abotaka mosika. Soki botuni mwana natika mwana mwana Tchad, soki guerre esila oya oyo toyoki étoile ya lokuta, étoile epesama na juin, moto moko azonga na mai. Tu wana bazoluka nini? Bakotaka na lisolo ya le 30 juin, eleki makasi, ekangi tu soki fo kota yango, sala loko compliqué yango vraiment. Matapa akota. Ata oyembaka bien, ata obetaka bien, na biso mama le 30 juin dosé mpona proverbe tolobaka boye. Même moto azwa vaccin tétanos abangaka kozoka keba. Toyebi wana vaccin tétanos, oyembaka bien, oza mpe vrai chanteur wana, banzembo no événement tika yango eleka, mpo Wenge moto ekangi masolo, Wenge nde masolo babar tukomika banzembo bakala banda baya bango na bango kaka. Donc omeka te, bato basala fo bakota lisolo kolala. Zela événement eleka, oloba. Zela événement eleka, osala makelele na kati événement, bakoyoko te, mpo makaku amesala lisano ya nzete, mais mokolo ayekamelaka na etape ya kopola. Vous connaissez la suite. Tomoni lelo Kofi azwi trophée ya meilleur artiste africain. Natali yango te, nayebi yango te. Nga kipaka mamba Wenge, makambo wana eza na bato bakipa yango. Tuni baki de trois. Ngai Wenge, le 30 juin nde concert na Stade de Martyr, tokeyemba, tobeta, tosepelisi bato, voilà. Parmi mpe bainvité bokopesa, bokobenga mpe les grands quadras? Eza te bon, Stade de Martyr ya moto bati 5000, so osombi oye. Invitation d'honneur mpenza. Invitation d'honneur topesa te. Mpo na nini? Po eza stade, biso obeta stade ya biso te. Biso obeta concert, bafuti ticket na ye. So omoni mama mapa ndenge asali problème mpona moni mama amemi mapa, so omoni mama mapa ntina kati ya taxi bis, azaka na mapa na mutu, seke bayiba ye bamapa ebele ana kopesa kotyango na sete. Tomoni moto ana otya mbongo na poche, akoma otya na chaussette, seke aso na kopesa poche na ye. Bokomaka moke moke, so Wenge likambo bino bocrée plan moko. So moto ana otya mbongo na poche, akoma otya na chaussette, seke poche etoboka, ekosa ye mbongo mingi. Yango aboyana eza lokola aida mpe Wenge mingi. Ata mokolo moko te, ata mokolo moko te aida Wenge 4 fois 4 tout terrain. Asutena Wenge. Na 4 fois 4 tout terrain asutena na nini? Ti okima okele Wenge mosusu tina biso Wenge 4 fois 4 tout terrain, BCBG, bapapa chéri, baventone, bango tu na kati asutena wana nini? De un babimi avant ye, asoutenir wana nini? Ba basalama va Quartier Latin. Moi so mona tata azolinga mwana, mwana kamta azolinga tata boye te. Ba babima va, ba babima va yo, yo koyede bango nani? Yo mpo bima okopia banango. Oh. Azwa moto aboka loko ekokotako na V12, oyoka te akisimba mama ngoma ye bulu ya ye se kokota. Azwa ye soki bivese moko aloba na bule ale kokota, azika mise tu bakota na Egyption, alobi yango na TV, Soleil alobi yango na TV, ve na biso Fofo alobi yango na TV, do Akongo alobi yango na TV. Bokopiaka bapeta Wenge na elateli na makambo tu. Wenge mutaki na esprit Wenge socimat kala bokeseki na bakare te, okeseki kaka leader kaka yango mo boye te. Wenge mutaki mwasi ya bien kaka bien Wenge socimat Wenge oh obina ale mpela na biso. Mais kanisa moko ayi na Congo azobongisaka deux car ya musée, sisa ya musée na sisa ya lempela. Wenge alempela tili président de la République libala ya mais bana même mécanicien. Awenge eza wenge, tokipaka makambo na bango te. Gloire à Dieu, bana bafanatique na bango. Ce qui se passe ailleurs, ça ne concerne pas nous. Nous respectons beaucoup la limite parcellaire. Soki ayedaka Wenge 4 x 4 te, mais quand même ayedaka pata. Okoma sikoyo. Ayedaka Werrason, le roi de la forêt. Oza kinois te. Wana bango babetaka masolo na bapetits, bayebi musique te. Loko bapetits merveille wana ayebi buta 10e porte parole ya Quartier Latin. Biso toza baprémices ya baporte parole, biso bapremier porte parole. Ozomona biso bandi boulot na premier porte parole ya Wenge, ya Quartier Latin. Ye ayebi te, Faustin Nzate akomaki ti directeur, mayaki bandaki porte parole, ayebi te. Deuxième, Asitumbo, bakutana te. Troisième, tomoni Texas Katani, bakutana te. Nani, Kef Kabamba, bakutana te. Mbonzo Santeville, bakutana na ye te. Charlie Balanga, bakutana na ye te. John anga Selemba, talama okende bango. Zobozi. Bakutana te. Mais soko biso na Wenge, Sankara, Mosaka, Roger Ngani, boulot mbala moko. Ye aza te po chaîne yaki moko ya ye, chaîne ekomi 45. Oh. Oh, mais lelo tokoma ba 45 chaîne, soki ba 900 akobeta lisolo ya musique, musique te. Mpe wana événement nini batikele ya sala, ye akenda ne tout travaux na orchestre, asalaka tout travaux. Omonaki te bato alongola keche, ye mutaki etya na kati, bato alongola gold, ye mutaki na ebomba, bato alinga kota na camion, mutu akofungola. Mikolo azomata. Seke otalaka te, otalaka bamiso, otalaka te. Tala nde babima na patron te. Patron afongola porte, ye mutu afongola porte ya voiture. Patron alongoli keche, kisi nzoka alobi na TV. Na signe ya respect. Attends, signe ya respect te. Patron aza na bagarde du corps, boye te. Patron na service protocolaire ne mobimba, patron aza na baboyi na ye. Pourquoi soki na signe ya respect, pourquoi biso tosala yango te? Soki ayaki bien imité, seke bien. Pourquoi tosimbaka bapesa papa chéri te, sanga asimbaka ya Wera te? Toyaka kolobela bango. Faut savoir faire la part des choses. Lui, c'était tout, c'était TT, tout travaux na latino, basalaka nyonso. Awa na grade mo mona betele te, manza peti nango dile manzaka makomi tayebi yango. Grade nini wana? Tuna odile manzaka. Nga kote wana nazalaka faible, nga kote wana nazalaka. Mikolo ngana odile manzaka, odile manzaka mwasi Nzambe degré tozokopere. Tuna odile, petite sœur na nga wana, petite sœur na nga Wenge. Atomoni alobi mabe mpo na nga, kobanga te. Tokende kikoso moko, odile napesi mbote paza grade moko peti wana asalaka. Odile moto ayebi yango. Nabenga Odile, Odile oyebisanga ngo. Na kuzu benga Odile, abetelo grade wana asala. So osala yango te te, tosimba yango te. Petit yo neti yo mpena akisa biso baporte parole soni. Il fait notre honte. Petit na so Chikito, misa Ferre bazwi na Quartier Latin, place bapesi place akolala na chambre ya diplomate, hôtel diplomate. Yo ke sentinelle na ye. Kasi alala na suite na tapis, Chikito na mbeto. Chikito mokolo alongwaki na ye ya mati na mbeto, le petit na bibembe bakokani, alala trop na se. Sikoyo moto amongo tiaka bika alobi, akoloba neti nini? Werrason moto asala fort patron abeta Stade de Martyr, basala campagne na patron, bacongolais baotala Wera na moto, patron na Jaguar, abendeli bafanatike ya Maison Mère po abeta Stade de Martyr, totala. Stade ya Kofi oyo tomona, Stade de Martyr. Bazoleka na babalabala ti baleka na bakitambo te. Wera na Kofi baleka na tv boy na bavi na biso. Wera na moto, patron na ye na Jaguar, abendeli public to azosengeli même na TV, asengeli public ya Maison Mère tout baya concert, asengi yango na TV, public tout ya Maison Mère baya concert ya latine. Moto asala ye mpo abeta concert wana, se Wera ye te. Mpo osala vice versa, omona mwasi kitoko na mwasi mabe so batambola, so babengi mwasi kitoko, mwa mwasi mabe asiliki, olingi mwasi kitoko asilika. Mamoto komomona yango, l'échec ennemi ne eyalaka tableau. L'échec ebika tableau ebomaka ya na masasi kamada. L'échec ya récréation na bala sorti ba soki ngolongolo ye akobima, akosote motu abimi. L'échec ebika tableau ebomaka tableau ya masasi ya ngani. Oke kuna te, bango bakoya eloko bango basalaka biso. Mama somoni saki ya fufu banomema na mokongo, bango na liboko lokola diplomatique, seke bike de diminuer nakosi. Mais motu mwana biso na interme milingi akomiso na nganda lotoko aka na mbongo okuta pa maloyisa talaki ni petit. Omoni soki otali oleki tel Venise, tala flat moko boye 5 étoiles eza face nango. Naza wana amela champagne oya, soki oye senga whisky, fanda pembe mpona aswala cope moko. Lelo komobenga yo petit na pa maloyisa, naza na deuxième mesure yaka vitala ya lotoko yalia, kasi laka esili saki afu banomela motu bango na loboko lokola diplomatique, bikedi edimini ya bakomi babilobela lobela susi yango nini bakotaka na kati ya lisolo ya l'étranger. Lisolo eza moko. Biso baconcert na biso tu, omona producteur azobina, azosepela. Po tolobaka na proverbe, soki okoti na chantier, omoni maso na bière apio contrôle, basaka ya nsima seka teki moko, soki basi deuxième bière, tala babarre de fer. Soki okoti concert, omoni producteur azosepela, azobina, donc mbongo na ateki ezongeli ye. Oki na concert na biso dimanche na kini, nana kobeta concert ya bongo mikolo, concert 50 $, mais po 10 chaise eza pembeni na papa chéri, 1000 $ na obeta, tobeti yango 12 fois. 10 000 dollars. Babi Wenge ekoma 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 orchestre ba karaoké. Oh, na yo oyalaki na concert mabe na bino, omona balobi yo oyalaki, ozoboya, ozomindima te ke yo moto oyalaki. Non, de mon côté là, ça Oh, va. Ozalaki, omoni concert autour du podium, 1000 dollars, tobeti yango 12 fois. Nani abeti yango? Kitambo, commune na nga. Je suis natif de Kitambo. Baza mwana bandalaki mokolo. Je suis natif de Kitambo. Moto abetaka concert le plus cher mpa na biso, Dudu Kibinda, 10 000 francs. Papa Chéri na Kitambo abeti 600 000 francs congolais, 300 dollars ya moke. Et puis 300 dollars, faut telema. Soki olingi ovanda, faut soma 4 champagne, 250 dollars. Concert 1300 dollars na Kitambo. Pai concert cher ya 10 000 francs congolais, 5 dollars, ya beti 1000 1300 dollars eya moke. Année passée tobeti concert moko oyo nga moko etinga nzoto malili. Même samedi, de 12 heures à 20 heures, président Sassou otala biso, ndeko na bali na ma campagne. De 20 heures à 2 heures, président Fatshi. Bomoni deux président na concert na journée moko mpo na Papa Chéri. Baconcert bene nakendaka, ata chef ya localité ayaka, ata chef ya localité pa maye te. Nga moni deux président na deux journée moko. Na concert ya Papa Chéri. Toki tobeta, omoni kaka mpo toyelingi na bato bafuti ba 1000 dollars banda 18 heures. Papa Chéri alinga kota, babengi so na présidence, mama Denise aza na mariage, boya kobeta. Tokebeta mama Denise, tokomi 0 heure, mama Denise azwi téléphone mpo aosepela banzembo bakobina na nani? Na mobali na ye président. So omengi obina mama Denise kasho, barumba fo okanga loketo kasho, obela moto ya mitini moto. Bosignale bango. Mbala moko nani azwi mama Denise azwi téléphone, abengi président Fatshi, akoti conseil, boki ebeta pa mosusu bomoni couple présidentiel. Et puis tokisi, tokebeta place ya 1000 dollars. Même jour tobeti conseil ya couple présidentiel, tokebeta mpe conseil ya 1000 dollars na Kinshasa. Oyo bango bato babaka bongo, babetaka te, eza nganda. Papa Chéri aza musicien. Papa, soki osombi koba, osombi nzoko, ongolami na kaluka équipe mbongo note, folomaka nzoko na macampagne, foloma nzoko na Montfleury. Non, lobi bapale bene na bagombe na bamacampagne, bango teka bamai wana, mai ezali awa, koke eza kala ezalaka te boye te. Okaleki, ozozala na macampagne, ozokasola basaucisson, baboudin. Lelo solo wana ebunga nango te. Ozomona babilo biso bafantaisie, bakongo bango babetaka danger, babetaka bakaraoke te. Biso orespecte contrat na biso, opesi biso 5000 dollars to 10 000, toyebetela obetisa so na lopango, nokangi bato, okangi yango, bato baza te. Biso tozwaki mbongo na biso. Nano mona Messi na Afrique du Sud ayebeta na Afrique du Sud? Nano mona Cristiano abeta na Afrique du Sud? Messi kufa, alali na mabele. Neymar atele na Di Maria, babi telema, yo oleki biso nyonso. Totala bi te, naotala bino te, naotala kombo na ngai na kombo équipe, kombo na ngai na kombo équipe. Biso otalaka kombo ya BCBG na kombo ya Papa Chéri wana. Mbongo na tobengi biso na kaluka, okomona biso. Ok, tokomi na biso déjà koshite na suka. Bango babetaka déjà, babetaka wapi? Bana place babetaka baconcert moko lokola Bauti obeta na Gabon. Kasi oyoki moto akufa, mokolo obetaka mosika te. Soki so nabota bande, tokotala mwana te. Nabota mwana, mwana Tchad epeye koma kalma, koya mwana yango ozomona te. Babetaka bagabon oyo babonaki, bobeta totala, eza te. Baconcert yango eza te, eza te awa, eza te. Omoni ndako emesa olia ndunda, moko bazwaka soso, bana mama na balabala azwaka te, azwi so bazwi mwa conseil mofu, bilobele ebele. Biso obetaka, l'unique leader abetaka trois fois semaine moko na Gombe. Tokobetaka na Gombe, tobetaka na Gombe. Baleader ebele mpo abetaka na Gombe, fo batile photo akulela akati kwe bien, bakwe ebimi mpena bien, bati photo maye Gombe. Biso orepetaka na Gombe, tobetaka na Gombe. Patron aliaka te, moto aliaka pauvre. Patron amekaka po atikaka mbongo 20 place, soki atondeli place moko 19 etikali. Patron amekaka, soki moto akiti elongi na se loko, moto akokenge na moto kikoso na biloko ya kolia. Pauvre, pauvre nde aliaka, patron agutaka. Ok, Blanchard Mosaka, tobeta no lisolo ya absence remarquable ya Ferre Gola, parce que toyebi te, aza déjà na kati ya prison. Esalo ndeni komona absence ya Ferre? Mama, prison Ferre botanga yango te, eza faux problème kama papa na mwana. L'état osisa yango, bana poto bala mwa baqualité, makambo na bonde bayalaka. Moni na poto ezalaka l'état, mwasi, bana, nsima papa. Papa aka lesheki nakinaka l'état, papa nsima mwasi, bana. Omoni donc kuna ata su mwana eloko molo. Te, na poto eloko atina te, ezalaka te. Te, mwana na bavaleur. Justice ya poto. Mwasi na mwana, ngai nakokanga oyo oza mwasi na ngai, nakuti na mobali ya flagrant délit na mbetu, ngai nakangi yo, bapesi nga 500 mètres naye otalaka bana, fo natelema kuna kota cibango, mais ngai nakangi yo. Et puis mutaka nazwa ndako, et puis ngai bakobengana. Moni poto bapesaka mwasi valeur ke mobali, nsima bana, nsima mwasi. Namoni na États-Unis, États-Unis Donc soki mwana no avant mwana akoma na 5 ans ou 10 ans, soki amoni pai yo papa na mama bomela bière, bapesa ngo banimero moko ya école, abengi bayekanga bino. Oh. Okotinda mwana bière te, biso asomelaka principal ya pierre te avant 10 ans, bakangi. Soki mwana avant 5 ans na États-Unis, avant 5 ans, avant mwana akoma na 5 ans, aza mwana l'État, aza mwana no te. Donc veut dire chaque mois bato ya naissance désirable bakota na bapale tout. Lakisa biso biloko ozwelaki mwana na Shoprite, na Monishop, bacouches, bapampers na ye, bamiliki na ye. Bani soki esali yango 2 mois, oke ozwela mwana biloko te, babotoli mwana. Okozwa après 2 ans, komi ya bango. Omoni poto. Komona ba komona komona arrestation ya Ferre. Bababy shower. Baby shower. Baby shower bozomona crise ewuti wapi? Na États-Unis. Mwasi nyonso akomi ya terme, faut basala fête. Basala fête. Oyo natali na poto, oyo natali na poto, yango oyo elekaka na poto, oyo elekaka na États-Unis, yango elekaka na France te. Oyo elekaka na États-Unis, baby shower, baby shower États-Unis, yango te elekaka na France. Ozo comprendre nga bongo? Na baby shower ya États-Unis, yango te eya baby shower ya France. Natali baby shower ya France na bato bana mibali kosepela. Non, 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 baby shower ya États-Unis yaka bongo te. Ezala ndeni? Basi oyo babota, basi oyo babala, babota wana, mwasi akomi na zemi na 9 mois, na terme, akomi na terme, basi wana nde bakoyele babiloko to ya mwana. Mibali te. Basi wana batie lokola moto abali na kiti ye moko, bapesa biloko tu ya mwana ofele. Ya lokola biso toomona te na réseaux sociaux, baby shower bakomisi on feti, ba mibali baye kobina. Eza nele euti na États-Unis. Lokola feti akanga lupango. Euti na États-Unis. Donc mikili eza na makambo nango. Papa Chéri na Congo abeti trois concerts ya randonnée fluvio, trois concerts ya randonnée fluvio, pour ne pas dire fluvial, po fluvial ya moko, fluvio ekomi ebele. Babeti trois concerts ya mai, bobandi na mai, bosisi na mai. Do bangando bazosepela, bapoka bazosepela, bato mpe bazosepela. Na abetango, asalaka bainsolite na bandule na ye, asalaka makambo toyokaka, oyo toyoka mi azosala yango. Tobeta concert ya 750 $ na restaurant Étoile na Intercontinental. Na natala yango te. Mais komona arrestation ya Ferre Gola ka na moment oyo événement ya Wenge 4x4, bato bazoloba comme si arrestation ngo eza na mwa bamain noire, mwa makambo ebele na kati. Congolais alingi aza lokola Babi oyo babeti ye 12, balingi na bango ka ye azala te. Congolais otalaka te, comédien azobela, lisolo eza te. So akufika, boyoka ndenge comédien oyo akufeli, mais bozalaki otanga azobela. Congolais aza lokola mwana moke devant télécommande, akanisaka bato bana kati ya télécommande, faut apanza yango. Congolais aza bongo. Congolais liniki moto atongaka ebembe. Congolais, congolais atongaka ebembe te. Omona mpena aleki neti atala ebembe, bozali bango ebele boye. Yango je crois bamatela kitoko te. Tala veste alati, abaluki na ebembe ya maba. Ta veste alati eza ya leki ne, veste namona mpa leki neti. Congolais atonga na moto akufi. Pays moko bodo toleki na satan na motema mabe. Makambo mabe eza mwana biso, tolingi tomona mwana te. Donc oyo justice te ya biso, soki ya biso tono développe yango. Congolais monaka te, moto aza médecin te, abita nde batiaka thermomètre te, mazoba abandi zemi, ataki ngo nde ezobeta. Oyise papa yokomata fiche rien. Bakolo babenga bavie internet, bayebi tout. Omona ndako eza bombe, akota te, mayebi mambo elekaka. Congolais nga mama congolais nakipa yango te. Yo tali te, bacombattant na biso, première fois namona guerre, première fois namona guerre eleka na micro. Guerre babwakaka bato, guerre po bacombattant baye babundaka te, guerre baloba na micro. Bon, vedette ya guerre ya 40 45 nani comme nani? Bon, vedette ya guerre ya Shaba, premier pays pe oyo satan bandoki balobaka na micro na baeglise kaka pays na biso. Ndoki bina azoloba, nakokangi ye, nakobeta ye, botiki. Ndoki ayebi micro. Donc ndoki aliaka lisango akongo. Nini? Ndoki aliaka lisango na pays. Ndoki aloba ndeni? Na bamicro tomonaka. Na baeglise. Pasteur mpe atikele passe, pasteur olobi nini? Akendeka ngo bavérité te, na otike te. Ndeko azo respecte pasteur. Respecte na micro. Bimisa ye te, nakangeli mama lengi na bango oyaka point. Ndoki mutana na molimo ya désordre akende respectaka micro ekongwe one wo. Mama mai tobwaka na toilette eza mpona biso basumbi ya liboso te, mingimingi ya mpona kobatela kino mpo mosumbi ya mibale soki na diarrhée mabe akoyeba. Omona ozotambola biso, mama mena makasi ya mapela ko. Mai mai boye. Osumba bien te. Ok, voilà. Abina kotaka toilette mo nsima na yo. Eloko te tosalaka, tobatelaka kilo ya bato, tobatela kilo nyonso mpo bato bakoya nsima. Donc soki mpesi eloko, osala yango bien. Omoni bana cameraman, no so ayebi caméra, deuxième cameraman oya azwa bere bono surveille ye caméra ekesu mpa na ye te, bilo mwa bongo. Donc mai tobwaka na toilette mingi mingi yaka mpona kobatela kilo ya mosumbi ya liboso te, mosumbi ya mibale yana bien. Na baclasse symbole esila, bana moto balobekaka lingala na lingala, bamaître bango te. Biso biso kala tokokota ta toki na chiki, so abi travail manuel, faut dessiner, osala ndako ya carton, faut ozwa nzete otya na kati ya linza na nido. Mais lelo travail manuel, bamaître bachange yango: oyo bokoya na sardine, on va étudier les sardines. Mais yo yaka na kwanga, mais azopona yo kwanga, yo azwi 30, 28, 30 sardine, abombi de ya kolia 26, ateki oyo otangisa bino, afungoli yango. Olingi akola na Maroc, bo akola na Maroc te, olingi avanda na mai, akomoexpliquer mbisi nzala, aexpliquer alela kwanga ya mafweni, kwanga mafweni ale omona mesa komi kota boutique. Travail noel aleko mabongo, bamikate, babiloko bolambaki na ndako. Ok, voilà, on est arrivé. Zwa nzete, tia na kati ya linzanza, ozwi bapoint. Misu bapapier hygiénique, basavon munganga. Mais lelo no di travail noel bino tout bon exercer, on va étudier l'exercer, on va ça l'exercer. Ok, voilà, on est arrivé à la fin. Ma foi lui exercer te yo kwanga et puis c'est ça, expliquer le modèle. Yo yaka na tolula, yo yaka na tinga, donc ya kolia kolia wana na ya bana. Ok, on est arrivé à la fin de notre émission. Moi, mot de la fin, on a bato balandi yo. Le 30 juin toka na événement moko, mama. Ntango fête na ndako, balobelaka fête wa le 30 juin. Boya kotala les anges adorables. Attention, babima. Boya kotala pa kombo kakol ewita, parce que les six administrateurs babengaka bagrand kakol, pas kombo kakol azwa. Ah bon? Kasi bango nde bagrand kakol. Oh. Kasi te papa chéri Wera, Didier Masel, Ale Makaba, Blaise Boula. Blaise Boula Goff, bango nde bagrand kakol, ba les anges adorables. Babengaka bango graine, babengaka mayebo mayebo azanga graine na wenze, babima na ndenge na bango, babeta pa mutu te. Boya kotala ndule, tosepela. Bango basali bato na bakoko na bango, bakoma bastar. Bakoko na bango bamema orchestre na poto. Fabrice aza koko na bango, bakokolo na bango mpe bazomema na bavoyage lokola bina fili, aza kokolo na bango. Mais lelo nzembo nekangi ya moninso wana, problème ya love. Kokolo ya Wenge, baibrator, bakokolo ya Wenge, clan moko moto akufa aza te. Et puis clan moko, bango tukome banda na M, clan moko bizarrement comprends le petit, c'est un manque de jouer. Manque Donc comprenez, comprenez, comprenez l'ambiance des émissions. Donc toza awa, bana classe bauti classe, yo yebi kaka Congo nde ton buleka ke orchestre bakoma baleader to bakoma banda na M. M comme Makanda Ngiama Werrason, M comme Piana JB Piana, M comme Masela Didier, M comme Makaba Alain. Yango moto azolobela bango mingi komene mosaka mavuzi, surtout ba M kaka. Eza eza eloko ya succès. Donc komeka kutu te, uka ludidi koka lumeki, komeka même te otya mpona olobela likambo mabe. Epesi bino même oyebi oyemba, même oyebi musique, zala na tempo mpo motu mpo azwa vaccin tétanos, abangaka kozoka ya te. Lokola azwi vaccin tétanos, obanda kozokazoka na tokoluka liwa mosika te. Liwa eza na bandako na biso te, baloge te na baliwa te. Nani asimbaka moto aliba? Moto abanga voiture, même caméléon azwaka tous les couleurs, mais couleur ya prince azwaka yango te mpo akoconfondre babomi. Azwaka couleur ya prince te. Caméléon azwaka bavert, barouge, bableu, mais couleur ya prince abanga. Donc na moto aza na place moko abangaka, moto na moto aza na place moko abangaka. Soki oke somelo chemise no na komeka yango, keti na komeka, soki oke somelo cercueil na komeka, ekomaka bozwila yaya oyo akoka, bozwila oyo, oyo eza bien mpona yaya. Ngola chemise omekaka, bato bazali wana na cercueil te. Même pongi, opongi ebandaka na miso ye na nzoto. Ozoboma nga na Eza te mokuta na parole te. Nga so nali proverbe te, eza lokola parfum ezangi solo. To tumbaka esasa so solo inti te, ondima tumbaka ya makasi nga mpo proverbe ezala te. Pongi ebandaka na misu, na nzoto eyaka après. Eya te lokola pongi ezoya te, olamuka okanga makolo, obandela yango boye te, zele yawo. Yango le grand Mopao abengaka o sage. Abenga bakomonisa bakomi te masiyela sisango, ça va notable maza na mpe na ye aye. Ye na yaye nani? Oyo azwaki visa na kota bana académie. Na wana Merveille Ramo. Ami azwaki visa na kota bana académie. Oh. Akabaki poto académie. Oh. Ya desinaka date. Asali nini? Asi bango batuni, kosila atuni ye azovoyage teke mwana académie eloni asala na Congo. Bakoseli mamutu asala ekeka foire. Oh. Na Lumumba ndenge atya. Oh, ti Merveille akenda poto wana. Bazoki bazo na DG académique. Nde DG si bango non, même conseil si bon. Loko aza dessinateur asala eloko moko. Nde azwaka asali D. Merveille adessina D. Dessina D boye. Asali asali. Eh. Omoni D ti. Eh. Atia yango ntango eyaki D boye. Eh. Asi bango atala D ndenge ebongwama. Atia yango monoko. Aye yango ekomi libata. Ati boye, ati boye. Ati boye. Obike patron na kama ah, ah, nzoka na dessinateur na deux biso libata mokolo ya 4 osala lion ye azwa visa bongo. Ok, voilà, on est arrivé. 6 jours ayebi ne poto te. Ah. Ah bon, 6 jours oyeba, 6 jours na bandal, oyeba bandal. Ngai nayebi bandal 2 ans na comprendre bandal bien te. 6 jours oyeba bandal. Nasali 2 mois et 20 jours na États-Unis, nayebi États-Unis bien netu te. Nazamoli 20 états na États-Unis, amati 52 avions na 2 mois et 20 jours. Ye amati avion mibale oyo akendeli yango, azongaki po mitolandi voice ne naza na taxi bis, bakali yaka na taxi bis ntina potaka molimo bawewa ba taxi bis. Voilà, on est arrivé à la fin. Mosaka, un mot à dire de la fin. Na bato balandi yo, na bafan na Wenge Musica 4x4 et surtout ya BCBG. Bato balingaka Blanchard Mosaka. Nayebi ke tokozonga lisusu. Bo comprendre bien cette émission. Nzinza mayele amela masango akuti likolo ya mesa na verre te, mpo na verre bakoconfondre, bakoboma ye. Zala prida, concert obanga yango. Voilà, moi respect na concert, botika le 30 juillet tobeta, le reste on verra ça après. Po papier hygiénique ya chasseur ezalaka likasa, mais likasa nanasi asalaka te mpona banzube ekofandisa mopanzi ya mwa prida. Bato basakana na bango te, tout le monde n'est pas tout le monde. Bo chasseur asumi na zamba, akesoma papier hygiénique na mokili, akataka likasa mazala makasa mpona. Donc concert oyo ya le 30 juin, blague ti boya ba les anges adorables. Mais biso BCBG, dimanche toza na entraînement Fleury, dimanche toza na entraînement Fleury et samedi toza na entraînement Fleury. Lobi dimanche tokeki Mwenza po tozobeta kaka bobi, biso tozobeta kaka. Benga biso mpana tokangi lupango no, respecteka bacritérium ya papa chéri, tokobeta. Nani yoka te équipe moko Léopard ebeti na terrain moko ya mboka, boyokaka te, esalama te. Nayoka te Libye abeti na Tchad. Biso bengaka mbongo na yo, mbongo no tokobeta. Opesi mbongo na yo, tokobeta. Ntango tosomaka pondu na wenze, bamama batekaka pondu face pike ndenge balambela yango. Soki okolia na fufu yo te, soki olia na makayabu yo te, soki osala mbala yoka te. Biso pesa mbongo, toyei kobeta. Sala etali biso te, mbongo na biso. Nana mona te valeli te na ndako mabele boye te, eza te biloko ya koko tufi ezala ya kala, akoza mpe biloko ya sika na mwana libala nete. Biso benga biso ata na ndako na yo, pesa mbongo, tokobeta. Respecte kaka bacritérium na biso. Biso to bamaçon te, biso tongaka basale te. Bercy tokumisaka. Arena oyo tochangeaka ya Bercy yango na Arena oyo tochangeaka Bercy oyo obika echangeaka nango ere mo ekoma makambo ya bamoto, bacourse ya bamoto, ere mo bacycliste bake komi bavélo, echangeaka forme, badiminaka yango, bayisa yango monene yaka bongo. Ok, mwana bato balingaka mwa dédicace esalaka bien. Nabandi kopesa na de bato bobosanaka, opesi na vie Nzambe mpo bobosanaki to moto asala biso. Ominga nakende église moko, babi témoignage, bato bavandi oyo Nzambe asali te. Mokolo yanga nalaka samsadi, ngabi te Nzambe apesi na souffle de vie, mpo eloko eleki souffle de vie eza te. Même na morgue, bapatron baluka mbongo su te, bamukaka souffle de vie. Lokola Nzambe apesi ngango, namoni boyaki diba boza nango, me bokondima témoignage eleki yango ya te, bato baganga. Donc napesi Nzambe mbote, napesi Jésus mbote, napesi patron nanga papa chéri tete nde maboko banque Therese moto, moto aliaka dollar elala te, Hervé Stey, napesi Marcel Mapata le ciel bambote ebele paza, napesi mpe Jojo Mandiki Mapata ya Willi Musheni ya Willi Lumina frappe encore, napesi Liasam Sadila, mais Renaud Lubaki, maître Auguste Mukadi. Numéro na ngai ezochange te, 09 98 12 37 12. Kitoko ya ceinture, bayebi bango na boucle. Omona te fili pleine, omona kitoko ya ceinture. Ozosakana te. Nga banda kala nga bien na bien komaka tricot, bokoma fo na bien na bien mpona ataka bien chaque jour. Misu fa na elamba feti te mpona na je ne suis pas le maître ou le natenaka souffle nanga maboko te. Nzambe akozwanga sikoyo konga nakoya na elamba feti, fo lataka chaque jour po kolala kolamuka eza bitili te. Yo omonaka veste na feti, opupula yango te, lataka yango. So oza na eloko, lata po oyebi lobino te. Nga namona na RTNC ntango basida ebandi sika, sida ebandi sika, mama moko azalaki saine, donc azalaki propre, aza na sida te, ayembi 4 sidayennes. Sidayennes, bato baa na sida po sida ya non abréviation, hein? Syndrome immuno-réfractaire acquis, titre ya sida yango wana. Yango sikoyo ayembi 4 sidayennes. Émission eyaki tellement kitoko, première totala émission ya sida na TV, mais moto aza na sida te, kaka journaliste. Basengi bis nango jeudi prochain. Jeudi prochain mercredi type K. 4 wana ba commerçant biso ba commerçante soki nini bakufi na avion. Maman na jeunesse eh, eh, bango 4 bakufi te maman na jeunesse ndaki akufaki na avion. Ake type K osomba biloko akufi. 4 sudaenne. Est-ce que vous avez la nanga? 4 sudaenne bazongi babi bango na mutu mosusu. Bakuti sikoyo image totala maman na sida te akufi mais ta sida batikali. Nzambe mpona kolakisa yo ke oyebi lobi no te lobi na yo nzambe moto ayebi ayebi yango nzambe yezu alaka bapotre lola oyo bateyani liloba bapanzani liloba banyokama na liloba alaka bango lola nakebongisa place soki esili naya kozwa bino soki na mitanga olamba pondu soki ebeli naya kozwa soki nazobengo te soki pondu ezobela te boye te naso makala mai kura ezokende boye te mais amema moyibi oyo ateya te mokolo wana kaka mm. mbala moko sans bible makolo ezo pepe kabisi aujourd'hui même tu seras avec moi bo comparer moyibi atambola na ye te akende lola même jour mais bato atambola na bango alaki bango mm. parce que Dieu fait sa grâce à qui il veut et puis quand il veut kotutaka tolo te na nkombo ya nzambe mpo ye ayebi yo koleka biso yana bayaki batuta basi moto asala mokili nzambe asali mokili 6 jours oyo alobi 1000 ans vaut un jour mpa na ye donc nzambe asala mokili 6000 ans oyo na bakongo na monde awa na 65 bapesi yo ozwi retraite mais nzambe asali 6000 ans. Jésus asali 33 ans na vie, 3 ans ya koteya, 30 ans ya kozala menuisier nsima papa ne Joseph. Donc banzambe basali dans syllogisme. Apôtre Pierre, pêcheur. Apôtre Jacques, artisan. Apôtre Paul, docteur. Apôtre Paul, docteur. Apôtre Jacques, docteur. Moko artisan, moko docteur. Simon Kimbangu asala na PLC compagnie mafuta. Ndenge ba pasteur na biso ya Congo basalaka te. Nini ni ata otangisa école primaire batangisa te, ata koteka mafuta bateka te, kaka mama pasteur mais bakolo mokili banzambe basali. Simon Kimbangu, Simon Kimbangu asalaka na PLZ. Azwa kutu salaire te, soki azwa salaire susi bapesa bafutaki yo. Bakokende na compagnie mafuta. Nzambe mo c'est architecte. Plafond na chatala etobokaka te soki eyoki molunge ekwesi biso mai. Nzambe moto asalaka plan tout. Ok, voilà, on est arrivé. Ok, voilà, mais biso ba pasteur soki basalaka pe. Nayebi koyebi parole makasi, namoni yango vraiment, mais to développer yango, tozonga to développer, toza derrière kaka. Yango ba compter to na mabonza, ba dime, ba compliqué compliqué na biso. Bosala pe. Botangi. Ok, voilà. On est arrivé à la fin de notre émission. Donc, pour comprendre bien cette émission avec Blanchard Moussaka, eh, balobi Congo Température, abonnez-vous massivement pour vos émissions bien, actualité bien, Neka Bomesana avec la vôtre Gloria Bongonda. Les vrais de Gloria Bongonda, je vous sens pas, na mon abinoti. Eh, vous avez senti pendant que les vrais de Gloria Bongonda, Bazali. Et quant à moi, je dis un grand merci à ma patronne et maman Rosette, la fleur d'amour. Pourquoi pas à Pauline Ngengola Cadette. Et merci encore à Salon de coiffure style coiffure chez Okito Dido na Saint-Denis. Et pourquoi pas aussi à Maître Zeti Balebele. Et merci encore à Oscar Mulumba depuis Paris et na bato nyonso balingaka Gloria Bongonda. Bo s'abonner, bo partager, bo partager vidéo et kosalanga bien makasi. Restez scotché. Et derrière moi mon caméraman Mouzé Abraham et à mon réalisateur Hervé Bossitapeni, à toute l'équipe de Congo Température TV et restez scotché, branché comme d'habitude à la prochaine numéro. Je vous aime, bisous, bye. Mon entier, botalelanga Congo Température ya maman Rosette la fleur na dambu. Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température.